Koyebisa sekele, mokapo ya 10. Namoni mpe anzelu mosusu ya nguya makasi auti na likolo, azali kokita. Lipata moko ezipi ye lokola elamba, mpe monama moko ya lokumu ekangisi motu na ye bipai na bipai. Elongi na ye ezali lokola moi, mpe makolo na ye lokola makonzi ya moto. Na loboko na ye asimbi mwa buku moke efungwani. Atii lokolo na ye ya mobali na ebale monene, mpe lokolo na ye ya mwasi na mokili. Agangi na mongongo makasi lokola ntambwe. Mpe ntango asilisi koganga makasi, kake ebeti mbala sambo. Ntango makelele na yango esili, nalingaki kokoma makambo wana na mokanda, kasi nayoki mongongo moko euti na likolo elobeli ngai: Bomba sekele oyo makelele nsambo euti koyebisa yo, kokoma yango te. Bongo anzelu oyo namonaki atelemi na ebale monene mpe na mokili atomboli loboko na ye ya mobali na likolo, mpe akati seleka na nkombo ya Nzambe oyo azali mikolo nyonso seko, mpe oyo asalaki likolo na biloko nyonso ezali kuna, mabele na biloko nyonso ezali kuna, mpe ebale monene na biloko nyonso ezali kuna. Anzelu alobi: Moyen ya kozela lisusu ezali te. Kasi ntango anzelu ya nsambo akobeta kelelo, Nzambe akokokisa sekele na ye ya monene lokola asili koyebisa basakoli oyo basalelaka ye. Bongo mongongo wana nayokaki euti na likolo elobeli ngai lisusu: Kende kokamata buku moke efungwami na maboko ya anzelu oyo atelemi lokolo moko na ebale monene mpe lokolo mosusu na mokili. Napusani penepene na anzelu, bongo nasengi ye mwa buku yango. Alobi na ngai: Kamata mpe lia yango. Ekozala bololo na libumu na yo, kasi na monoko ekozala sukali lokola mafuta ya nzoi. Nakamati mwa buku na maboko ya anzelu mpe nalei yango. Na monoko na ngai ezalaki lokola mafuta ya nzoi, kasi ntango nameli yango, ekomi bololo na kati ya libumu. Bongo balobeli ngai: Sakola lisusu sango ya Nzambe oyo etali bato ya mikili mingi, bikolo mingi, minoko mingi mpe bakonzi minene ebele.